Mukirimo Afrika to 10 na pasi. Mukirimo Afrika to 10 na pasi. Soko bom mo contingence to Afrika. Baka mata initiative bo vande sika mo komere kamu nini za kutongosa bizombo ye. Baluka nzila. Ne ba kutia barrier. Soko batwa na minene minene ba vande sika mo koba lwete medika mo nini za kutongosa bizo. Baluka nzila ba longola de kambona de to bon samba na malamoko. En un clan d'œil terminé. Kasilelo na kati na Afrique mobimba. Ba mundere soko bango ba monine de kambango yo ba niko ma ndenge mususu ba sangani aba to balungu na mukili boye aba to balungu na mukili boye de kamonine oy malamu de to bongi sa boye kasi na bisu za dite kasi ni nezangi petu sala ke ba université to kena ke ku jwao ya bango mingi les trois quarts de ce que nous faisons to ke ko copier ngona mabu isika na bango yango ne to tuni na ba diplôme et kasi patu kala to sala na raisonnement patito bongisa moyi zelite eloko moko izangi biso tuzal ko lokaka yango te ba papa ba mama yango na pasi esiye na zalaka ko landa masene moko kona na kata na ndako ah badinga to toni si banzungu toni na bisi kasi tusukola ka yango te okana ko lamba mbisi yango ndenge nini soko itundi na zelo moya kulia yango izalite ukutika ngoko kana sani wana uzali ko talaka yango toko pola ka kasi ka wana to ya koli mingi lelo yo ndenge na zelo kumona ka baninga Maoyo malobaka biso tangwe si eleki mangoyo na makumona na to vivre mondimi a papa si mokumbago solo cholami bafingio bamoni eloko pamba kasi tambola na mbebeko kubanga na yote tambola na bolingo e bolingo sikasikawa aye kumi ya ndenge mususu ndenge na lubi ovande sika moko na bapakado batyoso wayibi ye wanazalaka kimbangisti soko basi bayibi yote yo zaraka kimbangiste attention na conduite na yo attention na conduite na yo soko boyote okomona mpasi na ndenge nini atandele peze di kambu yo kuluba yo kimbangisi oku kusala mutu mabete yo zali mwana papa simo kimbangu mpani yola na matamba papa simo kimbangu te lelo yo to kumi na pasi lelo yo to kumi na pasi solo soko naza kolanda makambo ndenge manguma koleka nazali kumona pasi na mutima batata ba mama ndenge to lobi aki mukolo wana to tundi awa mingi basi balembi makulu masi balembi pati to yaka na centre lelo to bondeli awa mukolo mayenga boka na kobondela bato na bato esika na bango leseze to kobondela ndenge bakolobela biso pana boyambi bapa bapakano bakome fe bandimi le 22 décembre nde to les communions ya 1991 la toute dernière de l'année mundi ma papa si boke bango attention
Mundimi papa simba kimbangu sala zala solo mundimi. Kumbangu satende atenga da sala mutuana. Mutuana na ninga kayete okeko la kisana mulinga kenda kusala ye pass. C'est bien beau, mais attention. Yo mundimi papa simba kimbangu. Mupaka na zako landa kayo. A convaincre na yo na ba kamuna ye alubi ete talana kuna boyina boyi. Yo mundimi okwe kula kisandengo wana yempe yake kusala. Me lisu mwana izeleka kayete na yo disuso za didon. Mundimi ya papa simbo kimbangu. Talana papa simbo kimbangu ndenge pasi ya mona. Papa simbo kimbangu a imite vraiment matambe papa simbo ya nkolo Yesu. Atambuli na yango ya kutambula kani yango. Tina suka na ye. Kasoko bisto landi ye. Tolanda ye hypocritement. Na kati na mutima na yo uzali na makamu ya ndenge na ndenge. Soto oyo kusala baninga pas. Oyo kusala mabe. Togo uzana lekani sewanate. Tozali kokende. Etika le moketo kono kukutana na balabala oyo ndenge na pesa kabenu lesese. Ndenge na pesa kabenu vendo tongana lota kita kutuzala kina mubemu na visena kunzulu. Mai matunda ke antra Kinshasa e Braza mwaya kumanda lususu. Bambi isina ibite soko kwa hibi ndoto wana lususu. Tutala kaka kwa ya pon wana sika yango izali. Na lubira ke yango pia wana kati na centre kaka. Tolingi toko tena kati na ndako. Toko sala inauguration na mukolombo ye. Bachika bakatadi banga na kati na njila. Pwate toko tena ndako na bisute. Na lubaki na bini yango so na lubaki te. Toko tela tango so ko dikabuni ni wana. Boloba ah papa kumi na maloba makasi makasi. Pamba te bo sibo mesa ni ete solo mwana papa mwana tata nzambe akosa makana ete pamba te inspiration izali bisi nyonso tuzali awa tuzali na inspiration me ba inspiration wana to etufe yango pwane nini ndenga naza kulubaka tu etufe makamana bisu ekitoko kitoko orke yone izali suka na mwana. Bakama tele kambuyon so bapesi na yo. Kasi yo moko ozer ko bevisaka. O kamate loko na yo wana . Oke ko devisa nguna baninga. Kasi nzame na mawane ye alubi ete ya solo. Bozala na bolingo. Boto sa mibeko e bozala misala. Voilà mukumba e pesa mini bisuna tango yo. Meto yiba kite. Neza la bisu pamba te batu minene minene bazali ne batu wana bakukwa ko salama salawana kasi bakukite musala mangu bapesi yango na yo moto pamba universitaire bamoni abutu pamba pana nini okutiki mbangiste yo universitaire pe oki batu azal kuseka yo. Ebe yo pewe sikawana obandi kujunga kaisima. Hey. Yo ka kudekroche diplome na yo na universite nini na kati na mukili. Okamati diplome na yo yene yango na kati na Zaire. Ya solo. Obongi saka ba ankadre mambo kwa kitoko kuna putu. Tango kumi na kati na ndako talinda kwa kitoko. Ochi elo kwa na kuna na kati na porte mucho sokota atala diplome na yo atala ba doctorat yo vi kasi diplome yango ko salate to zali ba ingenieur ndenge na ndenge kasi to kusala ka elo ko te
lelo yondenge nazara kuluba na bino tala na wakati na na mukili mu Afrika dikamo izara kuyera bisu denge lo bakibata l'Afrique tikali mukwe yango kuna kokwena ibale misi ibale wapi dogo tukana kokoya kona na lame na kanisa bisu batoki sasa pote afande tukuma kona na na lame bato ya banana nyonso tu basili bato ya boma basila kukuma wa kuzala tamu la hii ibale nini wana balubaki ayaya fungula misu na yo kasi misu wa friketi tozali kutala ya gulu kula soko yuni na ibite undire frama tozali batibi si barriere moko mneru kuna nadiboso na misu pate tuwa tala te lelo yo ndenge na rubaki mkono mosusu ndenge to kitiboye lukumu ya bisu bazairu wa isili nini zanyi bisu batuna mayele batuna mayele batunda basavan basavana bisu bazali ebele kasi lukumu na bisu ekiti kasi tuzali kuyiba ntina kukita lukumu na bisute to benga mi lukula biloko bisangi mtina ondire to ibi kuluba franse te ondire to ibi kuluba angle te ondire to ibi wa minoko na katira mukili mubimba te kasoko to benga mi babololo isi katsikawa paba te eloko izali kulungwa na katira bisu mutioso ayawa alubiete Zaire izali paradis balewi na makonja na bisu soko bino bozani na maladi awa tuti na frike maladi metoko iba ntina te na wakake mutamuti ya senanga leo ya yaki yepe alubaki soko bino bozani na maladi awa bisu yonso na kati na frike tuzani na maladi me tuzani kwa kalkile importance na maluba wana te olio yetu etudi yango umwenye te tubeti maboko isidi mpana nini kuna nandako nangai nazali na maladi bongo nandako ya tata mpaku vio ya tata wanzunga sababu azali na maladi ano maladi ya dengende zali maladi ya dengende katsoko ngai nazali maladi tata wanzunga sababu alubi ya tuku nandako na iba za maladi papa cha hibi papa ya ngenda nani ube yo mama ube yo tata asoko papa zani maladi vrema bisuwa mususu tulinga kandito kamata maladi na ye malabu ndi ya zaranjutu kolongono wana na ibi yangu mingi bokolo bakangu mimi nakati na mabondi na binu na kwa kaka yangu kasi watu wana baluvi ete soko yo Zairo zali maladi tute la frike maladi ba merike ba yekulu banabisu ba tela meke kaka wanabisu baluvi ete la frike e zali paradis terrestre baluvi na mkonje na bisu ete yo zao kutambulisa paradis terrestre eske bisu batutoka kitu kamwana ekotera kabisu na katira mutima epesa bisu mwa raisonnement to yiba pana ndi babingi bisu ndambuko yo ndi paradis terrestre sikatsikawa ebie na ibite esika tozalo kokedaka pamba te to bosani l'essentiel to kamate makambo pamba pamba oyo to china mabenga na bisu talampasi talampasi ezale kakawa na katina Zaire te izalika kana kongote ubi na Angola toute l'Afrique est réellement malade mais tuzal kuluka nzila nini mpwate toyiba tine na malade wana pamba te soko toyiba ke tine na malade wana ndetu kuluka nzila tolongola malade wana toluka nzila medikama oyo to soyi malade wana oyo medikama ikulongola putu te na kanisi batu mingi tositu yekole na putu toto ni na ba diplome ndenge na ndenge ya ba doktora ndenge na ndenge ba ingenieur ndenge na ndenge kasi wana te kisi wana kuno wana putu te kisi wana luka yuna kati yang luka yango yu moko ezali pamba te soko toti karika kaboyo solo mpasi zali na bisu to
Tolo kanzila tomiyi babisu moko tozali banani. Panene to kumina baturuma ya ndenge boye. Soko to kandisika kande hapa na diploma na universite. Ya solo. Ezana biso pass. Mbisi kupona na katina sana. Tomi bongi sabaninga. Tozale kokende. Lelo le 1er décembre. Dimanche le 8. Après le 15. Le 22. Tole communion. Ah ba mama. Ah ba tata. Ah papa ye peyenda toujours. Na makamuna ye. Ya soirée spirituelle. Soirée spirituelle. Ah baninga. Aïe ya. Mingi pour moi, je suis en train de mauvais service. Mingi pour moi, sans raison. Mingi va se bakayi. Molongo na bato yo bakufile na butu. Otali na katina molongo wana. Mingi mwaye yakuleka izalite. Pusa na bango bachunga. Baya kulubana yo ete. Ah, moninga ya solo. Enzame za kulakisa. Makambo ebele maza kuyela kabiso. Mwana baba si mwaki mbangu. Kama tabu ndimi na yo, chiyango ni boso. Tozali kukende. Yo vandi pempe na mapakano. Soko bango balubi, aletoka na kuboma mtu wana. Yo peo konfirme. Ah oui, vrema ye wane mbala mwendito boma ye. Kasi yo muindate. Hato kenda kusala ni kamboyo na ndaka mutuboye. Yombe undimi. Memuinda. Otiki yango wapi. Ebe kubusa na tende. Ndenge yomo kondimi na kie. Okumina pas. Okumina nyongo. Detu wana mpona kufuta yango ezalaka matata. Nangu malamu neto mibongisa. Ezali ntangu na yo. Le 1er décembre. Le 8, le 15, le 22. Les alitans, on a yo. Tosenga bolimbi si, pwana le sumu, et tata Adam na mama Eva. Et mingi boseki. Ah, du sumu, on a sali tenge, le sengam bolimbi si. Bisou na bankoko, na bisou, batikila ka bisou mama kambo. Nambuka na bisou soko, mkoko, asia kufaki. Ngai na kuku kwa example ya kaka kuyela. Ya siya kufaki na ye. Nenge ya siya kufaki. Soka lubaki ni kamumoko. Eza kutungusa kakati na fami mubimba. Na ibite mbula nini kaka kuyela kufaki. Kasi ngana kuku kuna kulubana kaka kuyela. Dekambo kula kisa pasi, na kati na fami, ya solo ngana zana duwa kulungule yango. Menandenge nini wanda ya siya kufiki na ye. Lelo yo, ngayi na yoto zala kumeprepare, patuto senga bulimisi. Aba mama, aba tata. Nabambisi ya kupola, na kati na sani. Hey, tebo yote. Oju sukula, bongi sapenza isika kitoko. Oju sukula, bongi sa isika kitoko. Bongi sa ngodibela. Soko tango yango, lambi kaka kitoko. Bole, zelo izale tena munoko. Kasoko kabati kama mbisi yango, chengo nakati na sani. Hehehe, yeye. Osukuli yango te. Opasuli yango te. Yomoko kubwaka ngo, yomoko banda kusanza mpwanda sulu. Mwana papa si mwaki mbangu, tomibongisa. Vyesu toko senga bulimbisi. Mpasi. Mukili mwa Afriki toko mina mpasi. Mukili mwa Afriki toko mina mpasi. Soko bomo konjenyonsu toya Afriki.
baka mata initiative bavande sika mokomere kamunini za kutongosa bisombo ye balukanzila ndeba kukutia barrier mema wana kati na mukirimo biso soko batwa na minene minene bavande sika mokoba lubete medika munini za kutongosa biso balo kanzela balo ngola de kambona nde to bon samba na malamoko ana kalanda terminé kaselelo na kati na afrique mobimba ba mundere soko bango ba munene de kambongo yo bani ko ma ndenge mususu ba sangani aba to balungu na mukiliboye aba to balungu na mukiliboye de kamunini oyi malamu de to bon saboye kasina bisu za dite kasini ne sangi betu salaki ba université to kena ke kujwa oya bango mingi les trois quarts de ce que nous faisons. Donc, on copie un amabou, ici, à la Bango. Yangon est tenu dans ma diplôme. Et quand c'est pas tout cas, tous en raisonnement, pas tout au bon sens. Moi, ils étaient. Et là, comment ils ont dit, ils sont tous à l'école, caca, yango, te, ma papa, ma maman. Yangon a passé ici. Nazalaka pour l'an d'amas, c'est le mot qu'on a la carte en andaku. Ah, Baninga. Baninga to chambolende to laxe te to zale bandimi to kongole mbisa kupola te to kongole mbisa to kulia lelo sa kota tali na kati na banda ku bantu mususu mawa mawa mingi bazalo kozanga iloko meme kolia ondire to bande kuzwa kapela to kwenda kuyiba oke kuyiba pe uyibi mara munde isale mabe olinga osuma ba iloko mwa muke 500,000 ba musuto yibi meme talo 500,000 wana zara kandenge nini to yibi angote kasi 500,000 koleto lo kandila nzambe tata koleze mu santo de kamunini bisubana yuto sali oyo chini bisumo kongo bongisela bisuboye kasi moye zalite totela mika kasi totela kotela mana isiko yo ekugini angote ezalia yote na ukaka di bonde remoko na tongo na radio tata wana tuti di bonde li bade di boso na uka di bonde ya ndengo wana pamba te etuti nabisu ba maikari etuti nabisu ba tuya ndengo mususu etuti peza na mpanzie tozalaka ondire etufe Mamu susu tanga oja kabo akangi radio. Pana nini adi bonde wana iya ya kututa di susu wa ndenge nini wana. Baku kaka kundi matende di bonde ndenge wana kuku bima na munokala muto wana. Kasi lele na wuki yangu. Atuti wa mayikari. Batuti soko ndenge nini ayo zalaika kukala. Bawe walanda ki radio ba wukaki. Di bonde di. Yes, azaka ndenge mususu. Mokoro mo susu ndete ibi ntina. To chie nyoso tu kuki. To lakise ete to zaleba na nzambe. Nzambe na bisa kosite. Mokumba ye pesa meniyo nangaye, oyo kumema bisu na isika ilaka. Kulubana kusala izala kama kumi bale. Le premier, le 8, le 15, le 22. Tobongisa. Toki maswarete, toke na swarete, pesa, tojwa nano oya toko. Soko tolubi, na kujungi la teo, kujungi la tisuste. Nizali teo kena kamataka, ay, ifuna sala mtu oyu mabe. Ah, mtu boye, naliga kayete.
Ah, mutu boyo soka kufalil, te. Bonge se de boso balabala na yo, kolo kanjila te, no bebe samuninga, un. Bonge sa balabala na yo. Yo zalmu limite, soto oyo mwana bapa smokimbango. Biso to zalmu pana kukabona te. Biso, izali te pati do kabula wato. Biso to tambula nenge nzambi alingi. Tomi bonge se. Mukumba pesa mani yo nangaye. Njile siye fungwa ni mpana yo. Fungwa ni mpana baninga. Chia bango bariere te. Kasiri sebo ina kumuna tata mwana pia ni msantu. Amen.